C'est bon, banda olelalela, bolelaki lelaki, batia date, batia date, batie date. Bana batie date. Ah, onyozobasa yoyoki te. Nani atie date? Ça, ah, ça monte tika boye. Eza nkoni journée batie da billetterie efungami. Te, nano efungami te. Ah. Eh, nasi efungama na bafin du mois. Obeti na site asali baya reconnaître. Il n'y a aucune information concernant un événement spécifique au gymnase de Paris. Bon, basali bafiche ndenge nini? Billetterie ebimi te. Te, o mais omoni salle, mundele aza zoba te. Mundele soki o réserve salle, bapesi yo date na yo. Soki obeti, omoni mokolo Fally anosakaka nose date, ntango okota site, mbala moko bakoconfirme ke date wana événement ezali. Mundele azoba te. Toza na TV, pardon, koloba boye te. Bakosa bato mosusu, biso te. Eza bareconnaître te événement moko te le 23 mai. Toti kokosa bato, babiloko tomona monango yaka nde nini? Osala fiche, bati ekoma bapesa biso bavisa. Bokozwa bavisa, nayebisa bino, bokozwa bavisa. Tolingi kubuzoba te. Bakozwa bavisa, bakosa bato mosusu, biso te. Na bazolobaki esila moto azomema a charge ya théâtre koto bino bozoma madame, mais au juste ozomona te ke avis eza départagé. Oyebi, charge oyo eleki kilo, ekita na makolo. Makolo nini okokosupporte de charge? Ah? Charge so eleki ebele, eleki kilo, dérangeaka te, ekitaka nde na makolo. Parce que na makolo nini omemela charge? Luka moko ti moto azala. Faut makolo ezala efficace po omema charge. Na makolo nini oyo omemela charge? Aza makolo efficace. Obi? Aza na makolo efficace. Nani? Mars. Eh. Mbote mpe na bana basi ya théâtre oyo bafinga madame Belvi Kandi batula. Hey. Surtout baoyo ba age eleki mpe na mbote na bino, surtout bino bamama déjà, mbote na bino. Bofinga Belvi Kandi, bobala te, botula, ba age eleki, mbote na bino. Ah. Bozoyeba te soki na mokili bobali te, mosusu na paradis bokobala autrement. Nazala vraiment très clair, osala nanga émission ya koloba ete ozo reconnaître te ke Sila akomaka. Ozo reconnaître te ke Sila adirigeaka babiloko na ye. Affirme yango. Ye aza kaka juste akopesa idée, mais akomaka te. Ouais, na affirme yango lisusu. Oréaffirme yango lisusu. Mais towuti komona video moko ezocircule, sans koloba mambo video, tozoyoka mongongo ya Mams. Limaka baninga. Bon, bo bima azalaka te, bamotive bango, baza na début ya carrière. Libabe kuta eza baosala te ete barepetaka nanu te. Bamosusu na vino batika korepete te, bazwi kozela elonga kitoko, bakomisa okuta théâtre, mosala ekufa. Apo bongo oyo so babima, bato mosusu baza wana na vie na atikala jamais korepete, mais babenga artiste, akomi na moyen ya komela artiste. Batie ambassadeur mpe tant que meilleure actrice aza wana. Meilleure actrice. Meilleure actrice. Pourquoi bato yango bapesa jeu d'acteur te? Baloba ndenge 3 2 1 0, 3 secondes, lela, action. Alela makasi, aza actrice ya makasi te. Yo do tata eza sila alela. Yo do tata eza sila alela. Te, natala ye kaka osilika, mais aolela nao namona te, mais naasira olela. Yo na bino nalila ata te, eza sila leli. Billet faut tina mbongo pa Zuma. Ezobanda dans 3 jours. Billet faut tina mbongo pa Zuma. Bakotinda mpe, bakotinda mpe. Oh, kasi na site ya te, bato basomba ligne ya te. Te, mbongo pa tendance. Mingimingi ya bato batindi mpo bacommunicateur. Tendance asombeli yo billet awa. Après to na GB batindeli yo billet na so billet na ozwi, okota. Okota. Totala nano. Voilà. Donc madame bavika na kosala mpe show eza na sans affiche ate eza te, bato baya na bango. Akomi kaka kombo wana Belvika na sauve te. Ese madame Belvika di ana sale ana kina kosala promotion inani. Esalaka promotion pendant une année, comment osala ngo? Mais bango toza na octobre, batiaki te, batia na novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai. Eh, 7 mois. Année. Eza no te, eza nde koya wana. Babakisa un plus na âge. Bakokola lisusu na biso, basala biso bakolemba po nde bango balemba chaque jour. So otali video ne lelo, onano akoma nde boye, lobi batie live mosusu ta o ona ka ye mona elobi. Mais loko esu bonde. Baseko bakola chaque jour, bepone problème nini na bango? Ata kutu guerre na est yango, bato bakola chaque jour. Siko bato abongo oyesi bango spectacle ane wana, bakokeya kolemba mona yebisa. Année prochaine ekoma makotu bakokola mpo babakisa ba age, bayada mikolo, babakisa ba age. Mais sikoyo nde bakomela wana, ata okomi koko, tomona bino kaka na sene kikoko na bino bongo. Ata ozwaka zo te, tolinga tosala taka nde tokoli bolembu deja ekoti te. Ata bakomi bakoko, bosala na kikoko. Et voilà, entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur votre émission. Vous avez droit de savoir à travers moi, votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'élève des cas et l'artiste. Je suis Exode Mikebi pour le compte de votre analyse. Nous sommes sur Haute Bascule, nalobaka toujours, bango kuna bakotakataka, biso koto, to akosala mosala, to ali kopesa vérité forme. Je suis passé sur ce plateau, je suis avec Sans Monter de Bomoni na kati. Ya ba attaque wana misusu mitema esuki misusu ba tension emati. Nayebisaka bino toujours, bo continuer komata tension, bo continuer kokita tension, bo continuer kosuka mitema, parce que Sans Monter aye. Voilà, je profite pour dire un grand bonjour et big dédicace et joyeux anniversaire à la maman. Elle a dit Mikebi, ma petite sœur chérie, elle a dit Mikebi, 5 novembre 2025. Une personne est née, elle s'appelle Eladine Mikibi, en tout cas, maman Yabanami Balé, Brian Lusala et puis Beryl Kezia Lusala. Moi, Siangani, ya papa Blondie Lusala, en tout cas, toko pété champagne, des champagne comme la mawana, na 4 tabac et tumbama parce que Eladine Mikibi abotami. Joyeux, joyeux, joyeux anniversaire à toi, ma petite sœur chérie Eladine Mikibi, de la part de ton frère Exode Mikebi. Voilà, c'est par ces noms que nous débutons notre tranche aujourd'hui. Comme je disais, je suis avec Sans Montière que je dis bonjour et bienvenue. Bonjour Exode, bonjour na ba tout ba la biso mingi famille bota mbote na ngai comme na bino. Babonné na biso ya Haute Bascule, donc déjà mbote na babonné tout ya Haute Bascule. Tango biki yo abonné, mbote na ngai comme na yo. Mbote na mutuka oyo ememaki madame Belvi Kandi ekende kotika na matanga madame Elombe. Donc voiture wana ya pembe, mbote nango, mbote na ba mituka nyonso elandaki salaki cortège, mbote nango, mbote na bilamba madame Belvi Kandi oyo dérangeaka bandeko batalaka ye bayebaka te, donc bakoka koexplike yango te, etiaka bango mal à l'aise. Mbote bilamba madame Belvi Kandi, mbote na ndako ne ya libala place akoma, napesa yango. Ndako lopango kaka, ndako. Ndako kati ya ndako ya madame Belvi Kandi, napesi ndako na ya libala mbote. Mbote na ye femme légitime, na profite napesa basi nyonso babala mpe mbote na bango. Mbote mpe na bana basi ya théâtre oyo bafinga madame Belvi Kandi batula. Surtout bao ba âge l'équipe na mbote na bino, surtout bino ba mama déjà, mbote na bino bofinga Belvi Kandi bobala te, botula ba âge l'équipe, mbote na bino. Bozoyeba te soki na mokili bobali te, mosusu na paradis bokobala autrement. Donc déjà mbote na manager Tigre depuis Texas, mbote na ye. Voilà, merci beaucoup. Sans mentir, Lelo Oboye, attente dirigée, 4e épisode déjà. Ezokende ndenge nini attente dirigée? Donc déjà par là, tokoloba na famille Libota. Déjà, touti na mon église. Place mon église etikeli biso, attente dirigée, faut banane wana pour eux continuer. Ah, c'est ça. Ce temps là, les gars, 100 ans dans mon église, na attente dirigée déjà, faut que mon opération 150 ti likolo. C'est ça. Mais déjà, tout le monde qui ba vie à ya attente dirigée eza na se par rapport ya mon église. Mais totalama koleka bachaîne ebele. Ah, ya, ya. Mais sikoyo bavie par rapport ya mon église, tokompare wana mon église. Bino bozolobaki ya mon église ezalaki eza mwa likolo par rapport à temps dirigé. Oui. Mais ozolobaka malgré mon église eleki à temps dirigé, mais bino oyo bozosala boleki kaka bachaîne so misusu. Tobi attente dirigée eza na ba nona quelques cas. Donc déjà soki na bachaîne mosusu, film ebandi te, esili première saison, deuxième saison, bana 94 te. Ah, ya ya. Na biso vérité. Ya ya, obordie ti. Bakala ba 50 quelque, ba 50 quelque, ba 40 quelque. Donc déjà ti biso toloba mambo ya attente dirigée. Donc bino bobundaka bino na bino. Biso na biso kaka, attente dirigée ebundani na mon église. Ah, ok. Eza teke na film ya bato mosusu te. Yango toyebi na bango famille bota biso ozalaka barobot te, eza nde biso moko totalaka yango. Soki tobiki totala, soki totali, tokomisa na niveau wana. Toalokola bango te te turo toyaki piaka, tofuti robot te, totalami te. Soki tozwi la film ekoya, tokoyindisa mpena robot, turo tokobeta mpena to mpe robot ata 300 tokaisa. Ya ya. Biso robot te, biso eza bato toyeba na bango. Famille bota, bovisite Kandi Star. Famille bota, botala Bellevue Télévision, Kandi Star, botala bachaîne communautaire to madame Bellevue Kandi. Bayoki omwa mpe batali, bapartage, balike. Donc déjà attente dirigée to wana mposa eleka mon église na bavie, esala biso bien. Voilà, merci beaucoup. Lelo Boye, sans mentir, tout le monde qui Madame Bellevue na matanga ya Madame Elombe. Ayaki koconsoler ba bandeko oyo ba perdre être cher na bango, ayaki koconsoler. Omonaki nano visite wana, omonaki yango ndenge nini? Donc déjà nde balobaka merci na madame Bellevue Kandi, faut tolelaka na bato baolela. C'est ça, c'est ça. Donc tolingaka place kaka matalana te, tolingaka place oyo bafete eza te. Nzambe, Nzambe. Donc tosala constat parmi baartiste oyo lelo Nzambe asali grâce, bao baassistaka bato trop na matanga, madame Bellevue Kandi akozala mpe parmi bala première na bango. Ah, Ouais. Ok. Po même bandeko na biso mosusu baartiste baute kokufa, osanti ke moto akufi, me bakomisi matanga lokola madame Bellevue Kandi moto amemi nde ngambo. Wana epa famille na ye te, mais pa bandeko mosusu ya baartiste. Ah. Akende kasi kuna ye moto azalaka boye, donc comme lokola bakopeke ye nde moto ayokaka mawa ya bato. C'est ça. Donc déjà tomonaki bato mosusu bakendaki, bandeko na biso ya bamusicien, bandeko mosusu ya gouvernement bakende kotala famille ya madame Elombe. Parce que bato bandi otala mama théâtre ti sikoyo bato ya théâtre no baye te. So bato mosusu mpe ya théâtre bakendaki na bango, sikoyo bandima bato ya théâtre baye, so baye, so bamoni madame Bellevue Kandi aye. Ah, ya Na biso ya. vérité. Bato mosusu ya théâtre nde bakendaki wana, eza théâtre te. Ezala na kaka bamoni bato bayaki nde bayaki te, baprésence ya madame Bellevue Kandi nde signifie, parce que famille nde babondoo na ntongo. So bato mao nde nini, ah te, matanga bato bayotala biso, tomoni alobi bato ya théâtre bayaki. Ah. Na biso vérité, sikoyo bando expliquer ke bato ya théâtre bayaki, mais libosalaki bamonaki bato ya théâtre mosusu balekana na bango, mais so batuni bango te, bato ya gouvernement bakotala biso, bamusicien tosu mpe na bavisite ya bato, bato bauti mpe Brazzaville, dérogation eyaki na bato mosusu mpe ya libanda mboka, baotala biso, baobenga biso. Eh, wana Mais théâtre bakoloba te wana avant madame Bellevue. Mais nde madame Bellevue Kandi ayaki na miti, so otuni bango ndeni, ah te, bato ya théâtre alobi bayaki. Ya ya. Donc Ya bato ya ya. théâtre baye so madame Bellevue Kandi aye. Ah. Donc déjà toyebi ke présence ya mama. Donc madame Bellevue, parlons, ba madame Bellevue nde moto azomba charge ya Charge ya mama théâtre Congo, ye moto amema bon pa ye topesa yango ndani. Kote kuna bazolobaki esila moto azomema a charge ya théâtre, koto bino bozoloba madame, mais au juste ozomona te ke avis eza eza départagé. Oyebi charge oyo eleki kilo, ekita na makolo, makolo nini okokosupporte de charge? Ah. Charge so eleki ebele, eleki kilo. Eh. Dérangeaka ti ekita nde na makolo, parce que na makolo nini omemela charge yango? Ça monte makolo kaka moko ti moto azala. Eh, faut makolo ezala efficace po omema charge. Kasi yango Na makolo nini oyo omemela charge? Aza na makolo efficace. Obi Aza na makolo efficace. Nani? Mams. Eh, charge ya théâtre ya Congo nsima na maboko ya madame Bellevue Kandi. Mama nanga Nzambe. Grâce à madame Bellevue Kandi, théâtre ezonga elengi boye. Ah, Grâce à madame c'est ça. Bellevue Kandi nde bato basalaka baanalyse. Ah, ok. Grâce à madame Bellevue Kandi ndo bato mpe bakóma na aire bakotisa bathéâtre na YouTube. Kala ezalaka te. Eh. Eh, kala ezalaka mokolo olamuki, osepeli, otya premier épisode. Otie, otie eh. mokolo olingi otya deuxième épisode, otie. Otie kaka na Donc butu programme na na moi, mama chaîne otia kaka. YouTube madame Bellevue Kandi, moto aki na idéologie, 16 heures film ekotaka. Moto amoyebi naka 16 heures ekataka te. Bato nyonso bakoma mpe nga mpe nakoma na aire na nga natiaka elema. Biso toti komona ba aire grâce à madame Bellevue Kandi. C'est ça. Grâce à madame Bellevue Kandi bato bakoma ba deux chaînes, trois chaînes. Grâce à madame Bellevue Kandi bato bafutaka cachet. Grâce à madame Belvi bato babongisa mosala. Siko so babiki bamemisa ye charge, ye asala nini na théâtre ya Congo mpo tomemisa ye charge? Abimisa babonbon. Incapable bakoorganiser ata marche de santé. Ah. Bombo abima azalaka te, obi. Abimisa babonbon ti. Ese bombo abima azalaka komoni nani? Po babombo eza lokola oloba lokola bato babombo oyo abima, babombo komoni nani? Babonbon aza ebele na nani kuna. Abima te. Oyo Michou. Pardon? Michou. Abima. Abima te. E osakana, abima. Abima te. Abima na te. Mokili yebi ete abunda na abimi te, abimi wa. Yaya. Oh. Yaya. Nabi boye. Eh. Totika bablague. Eh. Tosola nano. Tosolola pena lokwa bato. Tosola pena toke baresponsable. Eh. Ndeko olobi wana akoleka na nzela, bato balandi ye, bato babimi, bayotala ye. Oh. De ekomela ye na abima te, faut succès na Kinshasa. Ok. Biso osala batere to so obimi na avenue, oleki na avenue, bato balandi yo na nsima. Abima no te. Manda befika liso atemi na kwa ocomprendre mwa acombrement bato moko nini akuna te. Belva eza wana. So omoni badavina lelo, banani batelema ata bamiska lunga na bayolo so babimi na bakapele, omona mpenaki bato abimi te. Mais ye sikoyo nano esalamela. Te, nabimi te, azalaka nde trop internet na abimi te. Yaya, ndi bata baninga te. Eh, so obi oningi okopona, obimi, aleka na nzela, bato balandi na nsima, abimisa bato na lupango mo baye. Akoka Batondeli. Kutu te, akoka te. Miso abimi boye, notamment wana bagarde mpo bato bakoleka ebele. Oh, bagarde yango batambola déjà, bagarde bazalaka wapi? Te, wana alobi soki abi atambola mpenza na nzela. Atambolaka da na nzela, bazalaka wapi? Batambola na nzela te. Atemisa pata motu moko te. Oh, bane batelema, faut succès na Kinshasa, bane batelema. Yaya, mama na bango moto abimisi ye te. Héros. Limaka baninga. Bombo abima azalaka te, bamotive bango, baza na début ya carrière. Eh. Libabe kutu eza baosala te ete barepetaka nanu te. Nzambe. Bamosusu na vino batika korepete te, bazwi kozela elonga kitoko, bakomisa okuta théâtre, mosala ekufa. Apo bongo oyo so babima. Bato mosusu baza wana na vie na atikala jamais korepete, mais babenga artiste, akomi na moyen akomela artiste. Na moyen kaka ya TV, internet. Tala scopes, internet ememi bango ebele. Baza wana, aleka na groupe moko te, batie ye kaka mpasi elonga bien o te, yo elonga bien, oyo elonga TV te, yaka te, yaka pa mams. Asangisi bango ya babombo. Asungi bango te. Mais bajouaka bien te. Batikali bongo na yebisa. Bajouaka bien te. Bajouaka bien wapi? Yaya, mama baninga. Film nini? Film nini oyo otala bajoua bien? Titre yango? Film moko ya sirène boye, ajoua sirène epa Kevin Sydney. Nango joua sirène? Nani, bombo moko te, alataka bamontre boye, ajoue sirène, alati bamontre na ye. Tika ngai na osala critique. Ese sirène alata bamontre? Ah, kasi te, ye nde. Sirène na bamontre? Ya ajoua bongo te, ajoua bien te. Napesi Sidney mbote. Kebi oluka opuseka nasala décryptage ya film ya ye mbangu mbangu yaro. Ya tika, pardon, totika na biso. Mais quand même lelo boye bamemi charge ya théâtre, bamemi théâtre de Kinshasa à Paris. Banani? Lelo boye tomoni mams, c'est bon, banda olelalela, bolelaki lelaki, batia date, batia date, batie date. Banani batie date? Ah, onyozobasa yoyoki te? Nani atie date? Sa, ah, sa mote, tika boye. Eza nkoni journée. Na met. Ah, bomengo eza mamba kalolo, bana age wana bakoli bongo, bakiosa baspectacle, bakomi da bakoko lelo. Yaya. Ane nini wana? Baninga batie. Ane oyo te. Te, année prochaine. Ah, année prochaine bakoma ba age, baolemba na bango. Toza année prochaine okoma. Fally abeta les deux. Bango bali vingtaine. Ke tozela année prochaine ekoma. Yaya. Bayapesa biso explication te. Année prochaine ekoma. Ekoma. Makotu bakokola mpo babakisa ba age, bayada mikolo, babakisa ba age, mais sikoyo nde bakomela wana, ata okomi koko, tomona bino kaka na scène kikoko na bino bon. Ah. Ata kozwa réseau te, tolinga tosala ataka nde tokoli, bolembu deja ekoti te, ata bakomi bakoko, bosala na kikoko. Mais bango balobi moto azoporte charge na ye, bagalon na ye, aza ye moko na affiche atondi, mais baza te droit bato misusu oyo bamitie. Ye moko amitie mokie, atie bato minene likolo. Parce que bamilobaka te bango nde bazoya kosoutenir nga, boya kotala biso. Kasi ye alingaki sikoyo azala na nani? Atiaki date wana nani? Te, ye moko. Bo sikoyo alingi azala na nani? Kasi bino kuna bokokaki te, botiaki na bato. Na banani? Botiaki na affiche moko, boto omoni bilongi ya bato ebele ebele ebele, mpo bato baya kotala bato ebele ebele wana. Après botie invité, 4 invité surprise. Madame Bellevue Ganda atya ye moko ya monene na bato bajouaka na ye déjà, abengaka bango na Bela Production. Bato baya na influence ya baninga mosusu mpe ekotisa bato na kati ya salle. Mais kasi na biboya bongo, bango balingi bayebisa biso ndeni kasi spectacle oyi mona totala te. Bayoma na misi mpe asala yango, aza artiste, aleki na Inas. So tomoni na bato, soki bato mosusu baya mpe kaka mpona bato wana, mpo ye bafinika pa kosala na bato. Kasi mais quand même, mais tout le monde a baartiste musicien akobeta nde abengisa nde bainvité neti Fally, abengisa nde bainvité, mais ye moko atondi nde na affiche. Yango nalobi kasi. Ye bango bakokende na lire wana. Yango nalobi na yo, aloba pene na bango na kosala spectacle yanga moko. Ntango bakenda tie bato na affiche, mana ozala na bato nanga. Madame Bellevue Kandi atiaki mpe kaka bato oyo azalaka na bango, bato wana par rapport ya to ya madame Bellevue Kandi. Donc déjà eya nango grave te. Madame Bellevue Kandi aza grand nom. Donc aza da superstar na biso déjà. Donc madame Bellevue Kandi akosala mpe showbiz wana sans affiche ate eza te, bato baya na bango. Akomi kaka kombo madame Bellevue Kandi, biso vete. Ese madame Bellevue Kandi ana sale ana kina kosala promotion inani, esalaka promotion mpona inani, kombo na kosala ngoni. Mais bango toza na octobre, batiaki te, batie na novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai et 7 mois. Année e année déjà oleki katikati. Mpe nini yango mpe na suka mai yango na suka. Madame Bellevue Kandi akotia ta na story na ye, bato baoya. Ya ya. Aposte kaka na page na ye, tokutana place boye, plein eza non. Surtout Europe eza mboka na biso, parce bafamille boto bazalaka. Ngoloba ke babangeli batie de avant mpo bato bayebaka, basombaka maleme. Batie avant eza mpe bana sikoyo te. Soki bazwi raison ke tokoli, bato bacomprendre bango, bakoza mpe raison, bakoli eza no te, eza nde koya wana. Bakisa un plus na age. Bakokola lisusu na yebiso, basele biso bakolemba, mpo nde bango balemba chaque jour. So otali video ne lelo, o nano akoma nde boye, lobi batie live mosusu, o ona ka ye mona elobi. Mais loko esu boye. Baseko bakola chaque jour, bepo ne problème nini na bango? Ata kutu guerre na Est yango, bato bakola chaque jour. Siko bato abongo boyesi bango spectacle ane wana, bakokeya kolemba mona yebisa. Totala nano anango ekoma. Ekoma. Batie da billetterie efungami? Te, nano efungami te. Nasi efungama na bafin du mois. Obeti na site asali, baya reconnaître? Ya ya, bo bareconnaître te ndenge nini? Ok, tomeka no. Eh, omeka sala ya gymnase, omeka otala soki areconnaître. Soki areconnaître www point. Eh, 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 mabe ekoti ye. Bo bozomona sans monteur azokota na site officiel ya gymnase mpona atala événement. Gymnase de Paris. Eh, atala événement mpo. Batie le quantième? Eh, le 27. Le 26 août. Le 26, le 26 to le 27? Eh, le 27 ni mwa nini? Mai 2026. Ah, nzambe na ngai e, kala te nde. Ah, billetterie ezofungwama kala te, dans 3 jours billetterie ezofungwama, donc kala te awa bali 7 so. Il n'y a aucune information concernant un événement spécifique au gymnase de Paris le 27 mai dans la salle. Résultat des recherches. Te, yango oyo. Le quantième? 3 mai. Tokobeta le 23. Ya ya, tika boye, soki ebimisi aucune résultat, ozala mabe te. Ah, nzambe na ngai, pardon, koloba boye te. Mundele lelo akosaka te. Akosaka, oui, akosaka te. Eh, nzambe na ngai, Seigneur Jésus, koloba boye te, kosala boye te. Il n'y a pas des événements connus nommés Gymnase de Paris la date du 23 mai. Cependant, la fin mai nde. Hein? Na fin ya mai, Roland Giraud international de France ya tennis, ye moto akozala na événement kuna. Na fin ya mai wana. Tika boyisa monte, pardon. Le 23 Pardon. mai, mundele akosaka te, Pardon. toza na Ah, site. yango Mundele oyo akosaka pene te. bakomi nini, peut-être yo nde okomi mabe. Comment théâtre de gymnase sans monter, kokoma bongo, soki okomi ka gymnase de Paris bongo mabe, yoki sans nini nini mosusu. Pardon, toza na TV sans monter, pardon. Tobakisi bon théâtre liboso. Koma kaka théâtre de gymnase epsili. Ah, sans monter, pardon. N'est pas possible de connaître l'événement exact du théâtre de gymnase le 23 mai, car les programmes pour cette date ne sont pas encore disponibles en ligne. Kasi Bon, basali bafiche ndenge nini? Nanu billetterie ebimi te. Te, oh, mais omoni salle, mundele aza zoba te. Mundele soki o réserve salle, bapesi yo date na yo. Soki obeti, omoni mokolo Fally anosakaka anose date, ntango okota site, mbala moko bakoconfirme ke date wana événement ezali. Mundele azoba te. Sans monter, toza na TV, pardon, koloba boye te. Bakosa bato mosusu, biso te. Sans monter, nzambe na ngai ye, nalobi na mambo mpona nini, ozomona te? Yo nalobi na yo te. Problème, ozocréer problème, toza na TV. Théâtre de gymnase elobi bien na fin du mois, Roland Gero nde ya tennis bazala na événement na fin ya mai. Ya mai. Soki bareconnaître kuna na fin ya mai, mais babi bien na le 23 wana baa na événement moko te koni kuna, bango bayebi eza mo bareconnaître te événement moko te le 23 mai. Toti kokosa bato. Ozosalama, oyo nzambe na ngai. Babiloko tomona monango yaka nde nini? Osala fiche, bati ekomako babopesa biso bavisa, bokozwa bavisa, nayebisa bino, bokozwa bavisa. Tolingi kubuzoba te, bakozwa bavisa, il faut bazwa bavisa. Kote mamode ezalaka, eza bandi makele baémission. So tokomi décembre, basali kwa balembela bondambo ti ntango ezalako te, bavisa compliqué, bazwi rendez-vous te, me bakosa bavisa. Ekoma te, nalingaki nakende na bana na ngai, ndenge moto atikala te, me bavisa compliqué biso yango, toputi date. Ale date wana ba ntimbo so tomona bao bakomi bamobange, otuna bao nde moto akomi ya koko. Ya ya. Kote tika te. boye. Sama ekoko te, tazanga expression opesa. Ya ya, tika boye, pardon. Ko gabe, nani ko gabe azanga mambo. Mama e. Nayebisa oza baaventure, quand même boko réserver salle, mais si te reconnaître yango te. Oui, ata na Facebook namoni yango te. Comme nakende na site, nakoti kuna Google, mamu nyonso ebimisa, baévénement nyonso ebimisa. Api site ye moko ya na Facebook apublia nini, publication na ye ya suka ezalaki il y a 4 jours, batiaka podcast ya saison 2. Parce que yebisa ngai. Ah. Yebisa ngai sikoyo. Koloba boye te, sans monter. Oh, Pardon. Mais sikoyo yango na ti. Nga mpena pardon, nabangi na ngai, il fallait pas natuna baquestion. Mais yango nalobi na yo, to bango bayeba wana événement na théâtre de gymnase, faut bareconnaître wana site. Si tu reconnaître le 23, bana événement moko te kuna mpa na fin. Peut-être baoreconnaître bango ntango billetterie kobanda. Te, avant billetterie, billetterie edépendre na yo moko, yo moko moto oorganize événement na staff na producteur. Moto mosusu banosaka mpe sale lelo, baselema basali oyo, bobandi billetterie na yo, eza makambo na yo nde bosala organisation na bino. Bamosusu kota mpe billetterie te, soki totikali na 2 mois, bamosusu balingi tobanda biso bien avant. Sikoyo soki ekomi mambu, yo bareconnaître yo te, olingi oexpliquer biso nini? Tika eloko wana, toza na TV, ndima kaka ke baninga baza na événement, makambo nyonso eleka na. Yango nalobi na tokoti no na site awa ya théâtre de gymnase de Paris, le 23 mai bareconnaître te, tobakisi le 27, bakomi wana ekomi événement mosusu. Ya ya. Ou soit bamipeseli date na basoli na salle te, tozela baki osola. Ya ya, koloba boye te, pardon, ndima baningaka mbala moko Mais te. Kasi biso tondima baninga lokola bazoba te. Ah. Faut site mpe elakisa biso, ah, baréserve site, ah, place, ah, Te, événement eza. bakopublie bango, bakotia bango na programme nsima. Ya bango ekomi bongo. Bango. Banda makambo ebanda mbala liboso ekoma bongo. Te, théâtre du gymnase nde bakomi. Bakomi bongo. Banopublie nsima. Banopublie nsima. Faut bozela nanu tolekisi tosisa ne. Tosisi. Ke bazela so ya ne esili, babiso baaffiche bo bawela nde. Nzambe na ngai, sa motema makambo. Baweli komisa baaffiche bien avant na site eza te. Seke lokola na site eza te, seke ovandisa line eza te. Vente en Billet faut tina mbongo epa Zuma. Ezobanda dans 3 jours. Billet faut tina mbongo epa Zuma. Bakotinda mpe Oh, kasi na site ya te, baye bato basomba line ya te. Te, mbongo epa Tendance. Mingimingi ya bato batindi mpo bacommunicateur. Tendance asombeli yo billet awa. Après na poto. Ngaba Atindi. to na GB, batindeli yo billet na. So billet na ozwi, okota. Okota. Ah, totala nano. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Toujours continuer vraiment na kosala toujours mosala lelo sans monter bino namona yo osala na ngai émission awa, nazala vraiment très clair, osala na ngai émission ya koloba ete ozo reconnaître te ke Sila akomaka. Ozo reconnaître te ke Sila adirigeaka babiloko na ye. Na affirme yango, ouais. Ye aza kaka juste akopesa idée, mais akomaka te. Ouais, na affirme yango lisusu. Oréaffirme yango lisusu. Mais towuti komona video moko ezocircule, sans koloba mambo video, tozoyoka mongongo ya Mams kodétailler film na ye, koloba: "Yaya ye, ngai nalingi film na ngai, kutu nalingi yango esila to video ekati." Kasi azoyebisa moto akomelaka ye, nga kasi oyebisa komoni video esila akoma na bangi. Yaya. Oh, nga na ozela oyebisa ngaki namoni video esila akoma to sila na video azodirige tournage, asimbi kai, azodirige, apesa briefing nde madame Belvika nde apesa briefing, apesa motu tableau, akoche. Nga nga soko bana bongo, oyoki video alo bafilm, so biki alingi film nde sila boye. Biso mpe bato tokomelaka, baobligeaka biso. Film na nga na posa pene ezala boye, bamystique ezala boye boye boye. Mokolo film apesa film na ye boyi wana, akomi, alobi ti akomi te, akoma ngo mamba, aloba nakoma ngo. Yaya, ndidi akomi déjà, azoexpliquer baya na ye kaka. Akoma ngo. Esilela. Akoma ngo. Yaya, koloba boye te, ozomona te. Bongo moto yango asikele video yango, azwaka video, moto azoloba, azwa video mpasi aodirige, akoma bo bango batiaka son, batia video. Tayosaka kokoma film, kokoma film eza kokoma lettre libala te. Lettre libala kuta no mpasi. C'est ça. Mpo koma kaka baverse bama nini, faut yeba no emplacement no nde bakomela yango, bana no nde faut tuna bato da babalisa bakoma lettre ndenge nini. Yo mona no faye mosusu bapesi bango bakoma lettre, mais babi te, faut tozala ndoko moto akoma lettre libala, bala motu mona faye moto akoma lettre libala wana, komamba libala ebomamba ya scénario. Ya koloba boye te. Akoma te, na confirme akomaka te. Badémonter biso sila akoma, bayela biso bavideo, batournage, batubaki na batournage, basala video mpasi aodirige tournage, batindela biso, batiala baréseau sociaux. Yaya, ebongo mokolo bomona yango kasi? Mokolo tokomona yango, tokopeleka badirige. Oui, bon bon, totyele point te na vie, akota pa alinga abanda kokoma, abanda sikoyo na age nini? Age eza nango wana, eza Bo age mosusu, age akoyekolela te. Age eza na moke. Age mosusu, ba age akoyekolela te, age la faut salaka da likambo oyebi te. Ba age mosusu oyekola ndeni? Yaya. Mona ba age mosusu impossible okoyekola te, oyebela deya likambo oyo okomelela deya mpona esileleka. Surtout na badomaine mosusu da ba age wana da oyekola, so banda kokoma epe boulot ti obanda kokoma lisusu, babanda biso nde pensée ezalaka otiango mise en scène. Avant ozwa mise en scène, yo mo faut jouer na kati na yo, bapesi histoire, yo mo bande komijouele nano. Otie par exemple nga mo papa nto, papa nto sikoyo mwasi na ngai Irene, Irene atie bana na ngai mibale tete na Irene, mwana na ngai moko akutela mobali monano, bandi okomi kati na yo po komisa si papier. So po jouer na kati na okolokisa na motu mpasi akojouer na yo moko, motu ayebi ta kokasa, oh, jo komo olobaloba ye mo ndeni. Donc kati na yo eza blague te. Donc ntan wana bato ebele bakokango te. Sila akomaka te, atikala jamais kokoma na vie na ye. À part ngai, Inas mpe confirmaki yango, babaki aza metteur à scène, non ke balobaki aza scénariste te. Sikoyo okolobalanga nini? Okolobalanga nini? Azwi trophée de Te, nano te. Eza nano na bavote. Baoka te, tofundaki, toza barépondre biso. Nafundaki edala, nakomela bango. Komela bango. Nakomela bato. Mpe video ya Inas. Nakomela bango video oyo orappele, nafanda tinda so na video ya Inas po ebalana na econfirme maloba. Na mpona olobaki. Ese bango, donc bomeka kotia mpasi bametteur scène, tatikala jamais kokoma. Mais babi bato namoni bandeko mosusu basalelaki yango émission, babi batie na bacatégorie ya metteur en scène, batie en tant que meilleure actrice, batie ambassadeur mpe en tant que meilleure actrice, aza wana en tant que maison production te. Nini ba film boye, ba film oyo ecartonné, moi ba meilleur film. Batie mpe na kati ya ba catégorie wana. Ba na film ecartonné na SB. Eh, batie. Film ecartonné na SB mpe ezala. Nini bande nini bato to batie. Bato Uganda batala bango. Bango biso bango basala bango tokondane bango te, baza ya mboka na biso te. Bango biso badépend na barapport baopesa bango. Baotia bango bavideo ya film abike film ecartonné kuna na Congo. Batunaka mpe bato ya Congo. Basala Basala sondage, batie osala jamais film ecartonné komona wana. Ayaya, ndima ata baninga ata mpona une minute. So ondimi ata baninga mpona une minute, ekosala nini? Na biso batikali kozala film ecartonné te. Bango baa na film etambola batelefone bato, ata lokwa eloko mwa moke kaka lokwa Majabu Comédie ya pamba. Baa na eloko mwa ata lokwa Majabu Comédie ezalaka te. Voilà, tomokende na biso na suka sans monter. Meilleure actrice. Meilleure actrice. Pourquoi bato yango bapesa jeu d'acteur te? Baloba ndenge 3 2 1 0, 3 secondes, lela, action. Alela makasi, aza actrice ya makasi te. Yo do tata eza sila alela. Yo do tata eza sila alela. Te, natalaki kaka osilika, mais aolela nao namona te, mais naasira olela. Yo na bino nalila ata ete eza sila leli mpo azwa barole nyonso bato base mosusu bakufela mpe film oyo batala basala na bapo apo azala papa na bango akufaka boye, akende ozwa testament na poto apo akufaka. Baninga balelaka, totala tala totalaka. Ye balela makasi. Yo nde otala sila lela. Alela makasi yaya. Azaka meilleure actrice, meilleure actrice na alela te. Oyo batie na catégorie ba meilleure actrice na alela te. Nayebisa vrai, nalela ata scène na alela. Pomba scène. Alela déjà mpo faut pesa bato bascène ya colère, bascène ya tristesse, bascène ya bapleurs. Donc opesa so baémotion nano bato bamona mpenake oui. Moto makasi yango wana amonaka film wana bavikana jongo ya bakanda ya mabe, ya mawa, ya bapleurs, ya batristesse. Ata kutu pleurs nake mosika, tristesse apamba kuna apesa biso te. Ebongo na basuma bapleurs po tristesse ayano pleurs te, mais ye kuka ata tristesse apamba na apesa biso te, pleurs eya ndeni. Asala film ekotita nango zuwa, azwa mwasi ya président Lombe. Président Lombe ake voyage, ake kuna azwi mwasi mosusu, abali mobali, mbongo ye awa asufi na bana. Zuwa tita film wana, mama na film. Alela makasi ntango ayokiki mobali na ye azotrompe, abali. Bana bino bajoue ya mawa, babenga papa kunkunku, papa boyamba yeka elombe moko yambanga elombe ngai mama na ngai gufsimbe beba. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Donc comme na biso na suka ya émission na biso, comprendre, beaucoup comprendre sans monter, on passe à un plateau. Sans monter, tout comme na suka. So nga mpe kabe na baregret nango. Regret nini? Omona batia motu meilleur, mais so otuni bango bakopesa badétail ya ntina nini te botie na rang bameilleur. Ntina nini botie na rang bameilleur, bakoloba na biso yango te. Déjà motu ye moko nano barole mosusu na asali yango te na vie na ye, bobenge deya aza de apomba nango, à moins que bato mosusu mpe tobebisela bango kopi te, ndeti bazuma babaresi bana bango baflatter na baflatteuse, bazoflatte flatte ye mpo ata mwa moke ebima, bakabola, bafuta batransport. So mpe tobomela bango kopi trop quelque part mpe sisila komotala ba oui bajeune oyo namoni raison nasa motema baa na raison mambo basanga asala yango mpe soki bango baluka batransport moniki na kobomela baninga mpe cope. Yango tike bango cope yango bafifa. Bosala cope na bokumisa nde bokumisaka ye, bokumisa nde bokumisaka ye. Dernier mot, tokomi na suka. Dernier mot na nga, merci na bato tu bolanda biso na Hot Bascule. Baono boza baabonné te, bosabonner mpo bozelaka lien te, notification ekotelaka bino mbala moko. Donc déjà bosabonner na Hot Bascule. Donc déjà botalaka bachaîne communautaire tout ya madame Bellevue Kandi. Quant à moi, ça moto akopesa mbote na mbambo. Epesa mbote. Donc napesi mbote na ngai na grand frère propre depuis Caroline du Nord, mauvais Guibert Dibanza, monument ya Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza, bopeselanga mbote na babeba poto Doucette, Lenix na richesse. Donc déjà mbote na Lauriane Nguwa or noir, mbote na yo. Donc déjà mbote na Steve Kamanda, moto moko bien, Steve Kamanda, moto moko bien, mbote na yo. Mbote na mokonzi Lito, inspecteur Lito, mbote na yo. Mbote na Jonathan Mombo coachman, le coach Jonathan Mombo coachman, mbote na ngai komela yo. Mbote na bamama tu ya famille libota ya Sylvie Nzoli, grand sœur propre ya Sylvie Nzoli, mbote na yo. Mama Ester mm, mbote na yo, la mama chérie ya, ya mama Gina Mabiala. Mama Gina. Natali baémission na biso, akommente trop. Akommente makasi. Tobosanaka mama Gina Mabiala. Mama Gina Mabiala, vraiment mbote na yo. Batantine tout ya famille libota, boza telema ebele, bokomelaka biso mpo tozongisaka bino su mpena na motu. Donc déjà bokomelaka biso. Mbote na apôtre Moïse Kasongo, vidéo prophétique, l'homme otiko tak, moto apesaka prophétie bando botama nano oyoka te. Donc déjà le 20, le 21, le 22, tokozala na Congo Brazzaville na apôtre Moïse Kasongo mpona bato tout. Donc déjà eza consultation prophétique. Bino bato boza na baproblème, boza na minyololo, boza na mikakatano, boza na baproblème nyonso eza ya mystique, oyo bomona penake na nzela ya bato boye bokoki te, boya nango epai ya Nzambe. Donc déjà mosali na Nzambe akozala wana, apôtre Moïse Kasongo akozala na Brazzaville. Mpona plus ya baprécision, bobenga nga na plus 243 89 911 30 56, plus 243 89 911 30 56. Déjà babenga ngai, ekosala bien. Pasteur Robert, mbote na yo. Mbote na mama Sarah, prophétesse Sarah, mama Sarah. Donc déjà mbote na bino. Babi très bientôt awa libala elamu. Donc déjà nga sa moto natomboli bino libala elamu. Voilà, merci beaucoup. Tout a commencé à beauté, fini avec joie. C'était l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître. L'élève de Cassel l'artiste. Je suis Exo Mikibi. En tout cas, merci beaucoup. Na baye nyonso bazwaki libaku ya kolanda biso. C'était moi, votre humble serviteur, Exo Mikibi. En tout cas, merci beaucoup na Christelle Mayaou, ma grande sœur chérie, Christelle Mayaou, Sarah Mamengi, toute la famille Ongoba. Balobi mes condoléances le plus attristé na famille na ngai oyo toye kutouti ko perdre koko na biso azalaki vraiment très cher. Mes condoléances encore une fois de plus à ma maman Claudine Baweti oyo a perdre maman na ye. Vraiment matanga ezali, toza kolela elongo na famille mobimba. Ngai mosali esengi choix eza te, il faut tosalela bino mosala yango tozokutanaka. Voilà, on se retrouve très prochainement. Qu'il la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye.